Bonjour Yokason. Oui, bonjour, moi, merci. Bazolanda yo na kati ya chaîne na yo moko pesa ba information sur na to pere na Congo Live TV ngoti na ba o bazolanda na munga oyo. Oui, merci beaucoup ba Congolais to balanda kanga na jali na zawana tozali ko bunda pona ba ekolo na biso. Moi mbula zala kaka tozali to kolemba te tozolobela makambo ezali ko leka na mboka. Biso to ko bolemba te. Tozali wana to soutenir l'action ya président de la République, to soutenir mboka na biso. Ezala mu Congo, ezala mu Swahili mungala beto na beto. Makambo tribalisme to chango hors périmètre cellulaire. Donc na sengi ba Congolais nyonso balanda kanga monde entier. Bon s'abonner massivement na si na ce message na ngai d'abord pour avant na banda. Il faut pas boyer déjà vos informations hein. Boyer déjà que si yo son a fondé déjà chaîne ezali yo son de l'IDPS TV. Au combien un grand caractère, au commande drapeau ya RDC bimi. Au fini kaka na kota rouge wana. Abonnement et bandi au s'abonner pour te faire les liboke to nyata yango en désordre. Nazole ka on a chaîne oh il y a des combattants, oh il y a chaîne, il y a changement, je suis là et donc tous allons toujours connectés dans ma solo ndenge ni les oleka. Souka. Mais 10 jours c'est il faut pas préparer terrain, il faut pas préparer ma solo ndenge ni les oleka. Balu que les biso papa yana sachet. Donc yo olingi na ko vanda mikolo ya kolia kola la kanza la kolela ka batu ba futite boy boy président zo vanda 10 jours wana ezali 10 jours ya teke ya spectacle ko ou bien zo akeko sala spectacle 10 jours ezali ake ko luka liboke oyo ya batu oyo tozolo babatu ya changement po aluka sika porte ezali ya ekangamaki donc merci yango zo yoka ndenge nini bakambo ezali président ake ko luka kokutana na ba porte oyo ya batu bapesa kama kanto ko bianza mwelo ko na maboko donc c'est ça. Mais tout le monde depuis le pouvoir, moi, Mobembo, à qui a moi mingi. Mais Mobembo, oyo lingi, na Mobembo, na solution. Qui était avant da, batibako fanzala. Wapi eza malamu. Avant de l'ebisoawa, mboke ezali toujours na crise. Ndenge tozaka à l'époque il y a 18 ans ya Kabila. Non. Il faut présenter tambola que nous fongola ba porte oyo ezalaki fermée à l'époque depuis Mobutu, depuis Musée, depuis Kabila Kabang. Donc président qui est Fongola et puis à kokutana na président de la Banque mondiale hein dès demain na Washington pour y a sa val bon tant que on a route na président ya Banque mondiale bon boni ba kopesa donc kuna masole ko beta en désordre ba petit ba ko sumba en désordre ba ko yokason lobi to mona ki mo gonzambo ka devant ba confrère na biso na kata TV5 monte o ba posa ki ba mituna na TV5 TV5 monte o posa mituna belé a répondre ki mais to mona ki moi côté affaire il y a 15 millions ameka ki un peu ko benga ngo loko la COP a lobi eza COP eza na ngo bon ba yibi na trésor ya l'état. Mais inspecteur général de la République il est chargé azali Azali collaborateur direct il y a président de la République Azali a présidence il y a président personne morale hein et puis personne physique d'abord Azali mutu o Azali kozo ordre et pas président Félix Tshisekedi Tshilombo comme chef de l'État siko yé avant tout avant ça makambo wana ezali o ezoleka ya ba spéculation mbongo azio ngona maboko nani qui l'avait autorisé il y a ça d'enquête bien sûr c'est bien d'affaire d'enquête mais il faut la autorisation c'est pour cela vitel caméra moni qui était azali ko sala musala ndenge sengeli tende ba suspendaki masabu masoro na ye mais à cause stopper puisque président PCO avalé maman balobi moto ozali envoyé à président avant il y a que ça les cambo il faut autorisation par nani yo journaliste avant il y a que ça les cambo ko kende kete avant ndengo zaboy pour yo ko ya boy yo moko te patron na ya chaîne il faut appeler autorisation les gens na ko ça babili boy so que y a le bité yo kende na chaîne na yo kate o ko lande ngini avant il y a que ça makambo nyonso il faut autorisation na présidence de la présidence que tu es président de la République azu a validé ayeka vague boye azu abandi ko sala donc c'est ce que ezala qui étonnant et pas président a sepera qui tena ba comportement wana to ezala comment de moteur stopper pona vérité hein ce qui président tinda kai président lobby azali prêt azali d'accord na makambo oyo azali ko sala mais sauf ndeko batinda qui était nani apesa ke ordre ça de loko wana tu ne vois pas
qu'il y a un agenda caché ezaki na bakamoko ezaki nde COP comme président le bien OK ezaki COP alinga ka sala COP pour aller la aller la ngombongo qui était président Tindingai. C'est pour cela peut-être caméra si pendre les lois. Le président lobi pour na ya monya ngoya na ngombongo ba yibi na kata kesa. Kassis. Mais COP était, il faut comprendre les COP pour nanine. Tant qu'il y a une pression, pour bon gebi mayali à la poche. Vous comprenez? Oh, il n'était pas envoyé. Inspecteur général, il y a finance. Azaki atindamité, bah pesa qui ordre de théâtre salm salwan. Donc c'est ça. 15 millions. Mais nazo ibise OK, COP azo lukanini. Pour azala d'abord yo batindiote. Aux autorisations et pas nani. S'il faut l'inspecteur azali à présidence. Le président peut apprécier l'autorisation. Il y a d'autres travailler dans combo à nani. Qui l'avait envoyé. C'est pourquoi le président Boyi. Il faut que vous gâtez. Hein maman, il faut yok. Le honorable Mike Boloko. de Makala. Akende. Mais mukie pe ceux qui mikolango ekoki a perdre place na ye na kati ya. Basi balongola déjà député yo landité. Basi balongola ye. Immunité na balongola. Azali sous député hein. Mike Mugaba pona bozoba salité avec le batro hein, c'est pourquoi balongola ya azali sous député. C'est soko yeba kate. Mugaba la muka lobi vérité mutezo komisa. Vérité ni. Ya zana vérité. Vérité muyibi azoke ngo yeba mbongo ya corruption, mbongo bazo pesa kaye kwa afinga ka ba bêtise na ba média. Vérité ni zana ngalo ba vérité. Alobi vérité ni. Ndenge likambango ezotambola kata mboka ya mutezo komisa comme c'est une. Te vérité ni ya koloba. Biso kwa prendre biso ni na ide pesa. Puisque biso nde batu yewe to telemera ba état de droit to sala kama kambwana. Il n'a pas l'éducation à éduquer biso. Donc lui au moins il a mal azali d'abord ba éduquer ndengeni ndenga zawan mukeba avant loba comportement na langage na ezaka ndeni très insolent aloba biloba loba ko finga batu ko sala n'importe comment azana ba dossier boni 15 dossiers na parquet en plus na finga to na ngoi musoko afinga batu nyonso bapase tu afinga Mike afinga batu nyonso Mike azana mutema kote atika mukeba azana ba dossier kilikili yango ba constater mutu afundeke zaidi Daniel Mwanateba afundiye na ba dossier donc kuna ça n'a rien à voir avec nous bakokanga bakangie puisque afingi batu ba injure public weza interdit un député na niveau na ye akoki ko finga ba injure public. Oui, il va porter plainte. Va porter plainte. Kasaya was. Bokechi mo na konyata wana ebite ba. Na lingi suko tanga kwa mpena yete. Ezalo kona nazo matisaka e mutu wana zali ko sala biloko ya buzoba ya salité comme a touché mama o ya 3e âge ba ko toucher mama wa mutu. Mutu yonso azaka soko simi mama na yo na nzoto. Ozana bila kele mabe. Eza comportement ya mutu moko ba lokaye na vie na ye. Je ne sais pas. Pourquoi faire le gars n'importe hein? Pourquoi faire n'importe quoi? On a on a évité. Puisque tous les que tous au pouvoir. On est au pouvoir. Pour yoka 100. Malgré mon konzamboka lobaki bat ba onions bazali banda bazonga. Teyete. Yeso ka roya président Olimbisa même biso to Olimbisa été. Biso to porter plainte. Mais avant de porter plainte, on discipliner. A yoka maman na masolo. Teyete. Ah. Bat muso ba kuiko ya sauf lui. Mais nazo yebisa yo ngana pesi information zo kate ngala ba tunso bakuyiko ya sauf lui ngana nazo yebisa yo kaso na lebi sauf lui ba tout bakuyiko ya sauf ye hein il a mal fait à loba bêtise n'importe comment a finga ba bêtise oui izalaka même na États-Unis ba tikala ko finga Trump bongo te et c'est que ba démocratie ba même na France et ça la maka bongo te donc ba biloko azo sala na nenga ba attaquer ba na yeke famille ya maman ba fundi akosamba okoyeko bakangai mais balobi na dossier ya Mike Mkebai Mwanantebe abimine ka lokola pio moko ba source fort baza simane pour protéger pour na Mike Musika mais abakende kosamba c'est ba chembo na makala provisoire bakende kosamba Mukeba zo mérité boloko azali donc mal instruit hein akende azamu tumoko non normalité hein normalité biloko azali kosala ezali na capacité ya moto oyo bazobenga même en état de droit ce n'est pas de la sorte il se comporte comme moto moko oyo ayebi masolo ndenge elekaka te comme pas même comme député azo sala bisala sala député ko se comporter ndenge wana
honorable. Moutouazali honorable, c'est quelqu'un qui est honoré. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui est honoré, ils peuvent se comporter de la sorte? Non plus. Effectivement, cet homme, il se comporte comme un vagabond. Hein? C'est regrettable. Donc, Moko, vous comprendre que Bisoto Yebsibino ke Mboka Oyo, Bazalaka Kondimate, Félix, ça vous a pouvoir. Les gens là, bon, Bazaï de gauche droite, les lois de Mboka, Bandimaka classe et vous allez faire. C'est ça, Ezagaye. Allez, classe et vous allez faire tes alukuta. C'était lui. Aujourd'hui, oui, nous en sommes. Tous à boire. Ezali Bongo. Ezali Bongo président Salobi. Et changé Ezali primaire ti na 8e. 8e Ezali deuxième CO. Ezawana. Échangé. Ministre, c'est le chef de l'État. Ministre. Bakolanda, ordre de ministre, Bakolanda, président. Qui est ministre? Ministre Ezali nommé par présidence. Ce qui a osé, il sera sanctionné et chassé à l'immédiat. Mais il s'est retiré déjà le langage. Il s'est retiré déjà. Lobby Ezalaki le 21 septembre, bien une journée internationale de la paix. Nakati Mboka Tomonaki, bon bien moi Mboka opposant Martin Fayulu, Azalaki invité par honorable Ado Dumbas Nakati Mboka ya Nakata commune ya Makala. Et c'est quand la population a bêta qui peut c'était Karaliko, Karalikambu ya 15 millions. Alors bien ta procureur Boito bête la mo c'est ya kokoba ko lobati vérité koyeba. Alobas. Bon, bah pas ici mon la démocratie, mon toi aloba. Ezali omoni d'abord makamba sekende osala na meeting. Utilité à meeting ezani. Au bengi batu, au libité 15 millions, c'est comme ça. Après 15 millions, est-ce que mon benga donc il n'a pas le discours, il a coupé ce bateau, il a kolobakete tala ezali boy. Non. Ça un discours à kolobate. Donc il y a bengi batu quand on a 15 millions. Bon, il y a salani pendant mandat nae, soit disant zalaka montabandon. Qu'est-ce qu'il a fait en abandon? Na yena mozito. Mozito combien d'immeubles au Tonga? 350 immeubles. A combien le bâtiment on a besoin de copier. Yonde ya libosa copier. Vrai Pierre, c'était toi. Oibamboko, détruire mboko en désordre. Hein? Bopia mboka yo salani na mboka. Aux autres na olibité, mboka na biso perdre la kaboy. Mais yo au sala ni na mandana yo. Soki ko tonga immeuble te. Na kikuti otonga ta toilette. Et le côté. Donc na yebisi bino que ba congolais nyonso monde entier. Pour preuve, au monaki na marche, il faut yo za journaliste. Na marche bazaki boni. Ah, pour yeba que azali mutu oyo akosala pere risiti bato bakolanda biloko na été. Marche ba kokende kosala contre qui? Puisque bano bazaki na besoin para bazaki na besoin, fachi asa de la bango, apesi bango opportunité, bana batango fere, bana bazotango fere. Et bientôt ba kozwa salaire, misale zo kitao. Et bientôt directement année prochaine hôpital au fere. Bongo kobot. Yo hôpital nyonso. Hôpital nyonso ezali ke ya l'état. Même aux autres travailleurs nyonso à l'état. Et de la catholique ezali nani? Nyonso. Bongo kobota. Suka. Suka. Makasi na yosi. Kobota makasi na yamo. Merci Yokaso Tozara na kata Congo Live TV. Tout le monde qui me konzaboka abeta ki société Nicolas Bolingo. Alobaki na apoko ya amour. Ya bolingo malgré tout mwana mboka Congo biso na biso ba congolais mo bolingo mais eloko ya ngwana ba congolais balingani te ezali kindoki makasi ekota ezali neti bato balinga kite ke fachi comme président. Est-ce que vous pouvez imaginer balinga ki ke mboko oyo toujours moto bato bakufa ba c'est pourquoi président c'est passé alobi to ki sanyo sonase to vanda nano totonge kola na biso atandaka loboko président Félix Tshisekedi Tshilombo alobi bato nyonso baya boto travailler fayilo rêver azaka ko rêver lelo sika komi ko regretter alobi na soki na yeba kambele na ya mbangu na la mwelo kwanga okoliate okoliate era kolie sele kakala président Luzi loboko na ya sokoli yango atiena poche oyo bengaka ya salite donc bolingo ezali que misala na kolia na biso na kotambola na biso to lingana bolingo ezali donc d'abord na kati ya bolingo pardon ezali donc il fallait tous se pardonner mais kolimbisa ce n'est pas dire kobosa na keteli kambosongolo pakale salama donc c'est ça mais le président sengi biso to lingana oyebi eloko nini bolingo pona nini
batu bayana babikolo ya kokabola oh muluba mongala boy bandon c'est ça et le quoi et uta wapi bo biso toyeba ngote Tshisekedi a gagné l'élection mais à salakate na 2011 Tshisekedi a salaki te ko apesa ko occasion te que tribalisme est régné mais cette fois-ci comment ndenge ne ko régné poyeba ke mutu moko ndoki moko boye a uta soki wapi na Cameroun du Nord ayana kindoki moko yako lokamboko un commentaire où tu as lobby azo ka lobby na meeting na lobby mi bazo lo bagayi ada Camerounais 100% congolais congolais papa na yenani mama na ye ala que biso village na yes na Belgique baloba déjà que ye o ikutu toyeba papa na ye toyeba mama na ye bon ye papa na zaka bon ala que biso papa leki na yes loba qui publiquement qui est malgré mbilinga nande bazo lo bagayi mokonza mboka akabele jeep eza faux alors il bien nande bazo bagada Cameroun ada 100% congolais mona mboka mais soki azali congolais papa leki na famille non c'est passé là soki azali congolais papa na papa leki na za donc abotama ye moko et puis tala na mboko komba madi des arabes yo tambole lukela biso kombo na même na banana kende même tina kekwiti au mona yango te il est seul azaye moko na famille na bango donc moto moko ayena ikaka na lola ay kombo moko ay uta wapi pour comprendre donc nzamba battre ba congolais nyonso bisika bolanda kabiso ezala na États-Unis France Grande-Bretagne Allemagne tozali de président tozali na kitaki na soli de mouton na pompage pona ko kende ko lakisa bino ke ezala ki ma sécurité na kiti na kena lakisa bino comment zela eza ko évoluer na ko banda ko kita partout ti bisika nyonso misale ezali ko salama bientôt nazo ko se préparer ndenge nini toko kita ezala ba Congo ezala place nini misale ezali ko salama po bozala connecté et puis bozanda masolo ndenge ezali ko leka botika tribalisme ba mususu na France ba komi ko c'est je regrette d'abord bino bozwa exil bozo opportunité ko vanda libanda à cause ya IDPS siko yo komi ko tanga ozo lo bana kombo ya nani ozo lo bana kombo ya nani je ne sais pas pobo yeba déjà que na minito yozo kende okomi ko finga IDPS ozo sala bongo ko batika libanda mondela sa timberige boza sa mikanda bokomi ko sala n'importe comment vous serez sanctionné et arrêté ba congolais nyoso balanda kanga izamba battre bino bo se connecter na yebike na leki na canal ya chaîne na baninga na yebisi na pesi bino information que Yokason TV Yokason Deli de Pes TV okomi yango na grande caractère okomona sima na kati ya kombo ezobima na drapeau ya RDC au fini au s'abonner Yokason nyata bo toleka masolo ezali ko betama en désordre okomi yango na majuscule po ebi c'est puisque minuscule bazali na mone ba mususu ba balingo kota kombo wana tozali wana ko soutenir bino biso pe bo soutenir biso to simbana pour to ngekolo na biso bozala toujours branché na masolo fachi béton zo betama en désordre 10 jours kuna fachi ko kende ko fungola liboke et sika ba américain ba yambiye avec honneur jeudi président zozo parole na tribune ya Nations Unies ndenge nini azopesa programme na ye ya bonne gouvernance ndenge nini asalaki pona 100 jours ndenge nini azali ko envisager ba investisseur ba kitawa jeudi 13h en direct à New York. Bokoyoka son ezali ko beta mafachi béton nyata bo to le ka soko boy fachi katisa braza soko kufa kufana ko fupe ko ili felo bando ki badongolo miso bolinga ka te changement ya na mboka est-ce que kalaba noko na batanga ka ofele kala yo bana na batanga ofele soko ko ndima fachi tendima na misala na yazali ko sala ezali te ke slogan ezali te moko ko meko la moko te gratité banda kala te loba vérité fachi ndi abandi makambongo to sambela mingi to pesa président na biso chance zamba battre bisika azali numéro nanga ezali plus 243 97 047 45 58 plus 243 97 047 45 58 eza peut afficher na télévision ya Yokason Deli de Pes TV. Merci ba congolais nyonso balandaka ngai États-Unis mama na ngai Angèle na Virginie ndeko mais papi Mbuyamba na Caroline du Nord badze belé ezala na Caroline du Nord ezala Boston ezala Washington ezala New York partout na yebi ke ningani bolanda ka bochaka son na télévision Gaillard pona kolanda bocha baza ndenga liboma zamba ba télé bino bisika bozolanda ngai monde entier mobimba que Dieu vous bénisse. J'ai dit et remercie. Merci beaucoup.